Bon, Bandeko, Tolobela, Nzembo Lobby. Au pire, au bénédité, et à l'effetiring, il y a les grands mopao. Na Félix Oazekwa. Bandeko, na landiango na mokoda lelo, na yokiango penza e bandeli. Kesuka, yango na ena sololango na bino. Surtout, c'est très important, na solo anabino, ma kambwetali, chanson oebimi, lobby. Na kanisa, nanu boyo kingate, na sali émission, na lobe la chanson oebimi. Mais oyo, soki na vandi, na lobe lango, yeba li kamboyali. Mbote, ba papa, ba mama, Bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Nzembo Oyo, featuring les grands mopao babeti, na Mukwa Bongo, Félix Oazekwa. En tout cas, ezana bisika yakotya fotit. Ata ba matina helikopter te ndenge zala White Cop ya Papa Wemba na le grand mopao me bandeko di lour. Donc, chanson moko pire ndenge titre nango yali au pire. Eza na mutu pe o bayembeli. Menjembu tango ezo beta. Ezali ya amour ya bolingo. Mais tango zo kango na maloba na ebeteli, na ba grand chanteur, musicien, o bango bazali. En tout cas bandeko, ezo senga ko bandelango. Soko tali e bandeli, olandi modèle ba classé vocal ya moko moko. Les grands mots pas à Betty, Mukwa Bongo à Betty, R Moko Basangisi, R Moko Siko Kora la Sima et Betty Bandeko. Quel arrangement! Clip, elle est qui n'a pas Champs-Élysées, elle est qui n'a pas la Tour Eiffel, mais qui toque. Vraiment Bandeko, son. Très très bien. Image. Très très bien. Ma voix. Chorale. Ah! Moto bandeko. Na lingo comparango na wet copte. Wane la papa wemba na Koffi Olomide. Oezali wazekwa na Koffi Olomide. Poso ki na lobi na compare na kotia oeleki. Mais la comparaison n'est pas la raison. Wane ali modèle inga la sentir. Po wet kop na yokango na yoka. Oyo na yokango sikoyo. Normalement, na ninga gina yeba, sokeza penza danger, na continue ko yokango un mois, deux mois, trois mois. Po na comparango na musique mousous. Mais modèle, ezo beta, et bandeli tisuka, en tout cas, na moni déjà o ezali. Nazana tina te akozela trois mois pour na comparango na n'importe quelle chanson et bima déjà. En tout cas, baza ba professionnel. To ebi ke ba professionnel, ba légende, ba grand.
oyo toa na bango na monde ya musique ba oyo ba représentaka biso na pays pe na libanda mais na kati ya featuring na bango en tout cas on dirait ba yebaki ke soki ba beti featuring e ko pesa oyo pesi bien sûr ba musicien bien tant sala ke loko po penza e pesa loko mais misusu atazo sala bongo mais er moko azolenga azo banga pe mais bango on dirait ba banga kite on dirait balenga kite po model ba salele yango on dirait ba sala ka deja ba featuring ba makamba boye mbala na mbala yango bandeko te misiki oyo eke bien bandeko pona kolandango eza na ba plateforme nyos okoke de télécharger osombi yango eya nango pe moins cher rien du tout oyebi kaka ba prix koma ya se alors okoki pe kobwaka misu na YouTube pona otala okomprendre o nga na lobi okei kaka na Félix Wazekwa officiel wana ali canal chaîne site ya mukwa bongo Félix Wazekwa officiel a part kuna eza na banzembe bele ya kitoko ponga papa robot na landaka banzembe wana ya site ya Félix Wazekwa ndenge na landaka ya legramo pao donc surtout le cola boyebi wa musique na bango ndenge kendeke esala neti ekokana bien sûr mutu na mutu ana modèle ne mais esala neti ekokana ngape ka na lubango te iyo pozola nanga oyebi betranger pe bango moko pe bamona ka ndenge wala awa pe na lobeli betranger na kanisa chanson oyo même biso no tricha ekoningisa na betranger pamba te awa betranger Félix Wazekwa na le grand mopao en tout cas balandaka bango somo Félix Wazekwa impact a salaka notriche ya kusagana te na banzembo na ye soko koti na ba bar na ba restaurant ya betranger wana de koyeba Félix Wazekwa soko zanani okomituna yo moko eske babosani wenge to ndengeni babosani wenge te wenge yanango me Félix Wazekwa en tout cas blakite awa na mboka Autriche surtout ndenge na lobby na milia ba étranger ba Camerounais ba Ivoirien ba Nigérien alors ngayi na ekopia bino kaka sango ye lokwa kitoko musique oyoyo ezo sala nga bien na tiki bino na continue koyoka ngo bino pe sina lakisi bino o papa robot za égoïste. Yango la pe bino, bo passe bon dimanche et longo. Na musique, o pire, featuring Félix Wazekwa, Mukwa Bongo et le grand Mopao, Kofi Olomide. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a mandat à les boss, les boss, il y a ni à faire danger, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozanga isa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss
Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nyoso, Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP qui a matin, et boss de boss, Yanni Amel Angé. Donc, on va se mettre dans le Molazaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na koza ni saote. Donc na ko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP Kiyama, Tara et Boss, les Boss, Yanni Amel Angé. Donc, on va se mettre dans le Molazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na koza ni saote. Donc na ko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.